Merci beaucoup balandi nyonso ya Metro Makengo Tapis Rouge TV oyo bozolanda nga partout na monde entier. C'est moi, votre humble serviteur Giro, autrement dit Jires Makongi, la JPM de la presse congolaise. Toza na émission na biso La Découverte oyo toyamba toyamba ya bino baartiste na bino oyo bolingaka. Lelo toyambi tonton Elongi ya kala oyo asepesaka bino na kati ya chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV. Je vois papa Mbuta Metro Makengo na mama Christelle Mbumba, mama Makengo, bambote be place ozali. Nabosani lisusu te Glodine Daya, babi fondation ONG Uja, donc Glodine Daya depuis Lubumbashi, bambote ebele. Nabosani te ministre na biso papa babi le grand baleine Guy Luando, Guy Luando, ministre na biso ya environnement Guy Luando, donc bambote ebele. Tonton Elanga Kala, bonjour. Bonjour Jires. Toye kozwa yo, tomoni en plein tournage. Yebisa biso nanu, bato balobi to sango oyo ebimi ezo partout na monde oyo ezokocircule, bavideo, baimage, papa Ngadios to vieux Ngadios, icône na mboka oyo, akufi. Yo en tant que pilier, mwana na ye, okoki koloba nini na likambo wana? Eza ya solo to ya lokuta? Confirme. Bazolanda partout na monde entier na chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV. Wa moni Jires, nga eloko moni nga nasenga vraiment na peuple congolais et puis partout dans le monde, moni babese misusu bato balukaka, baluka yango na bato misusu, me baluka na koma Ngadia ya Ngadios te. Et puis soki omoni ke site na yo eya na baabonnement ya bato ebele te, kolinga te babakisa yango. Vieux Ngadios soki aposa abakisela yo baabonné na chaîne na yo, solela mpena dans les bons ke vieux salelanga ata sport ata nini, aza motu asala yango facilement. Pas te ke to chaîne na yo koma na baabonné mpona ocréer kaka base ke ya liwa te. Esalaka mpasi mpo omoni aza responsable, apapa bana, aza papa bana, et puis aza wana mwana moko te, baza bana, toza bana ebele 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 ebele. Sikoyo neti nga aza wana, to perdre, omona te ke tala kaka souci nini tozala nango sikoyo. Eza mpe mpasi mpo bato misusu bavandaka, bacréa babase moko boye. Nga ça m'énerve, énerve nga déjà nanu. Ntango nga nayokaki lobi, tozalaki na journée, tozosola nde na téléphone banda 8 heures na répétition, et puis tokabwa na téléphone. Nga mpe na heure limite tosukaki kosola na ye ezalaki ba 16 heures. Ba 16 heures namoni téléphone nanga, ba 19 heures je crois, 19 heures nayambaki premier appel, ezalaki ya Micho, Micho ya groupe ya Lisbo ya président Phénomène. Après nayomona Buibui mpe abengi ngai, collègue na biso Zuna, bafille batia mouvement, babiki président akufi, président akufi. Kokufa yango, moto abeli te nini te, wana osola na journée. Et puis kokufa yango ya, kokufa yango ya ndenge nini? Kokufa yango ya ndenge nini? Après quelque temps boye, namona susu Kikedi abenga nga, président Kikedi na baartiste na ye, bato ya NTPC babengi ngai, bato ya tokanisa na oh, bato biso afilme so banzonzinga ebele ebele ebele, oh, na bamaster baparci par là. Vieux na nga Alino Nganga abengi nga na Paris kuna. Alino Nganga abengi nga mpo tonosola makambo na biso. Vieux na nga Alino Nganga, et puis ntango abengi nga na Renate Longange, Longenga, Longenga, Renate Longenga, ntango abengi nga na bi te, vieux akufi te. Nabenga vieux boye, téléphone mpe fermé. Nga moko sikoyo en tant que ya maître na nabenga ya Papi Mosui boye mosusu. Ntango nabengaka vieux Papi Mosui ba 20 heures wana, toke ba 21 heures, ya Papi Mosui mamo atindi nga video mo vieux asalaki, ndenge asalaki deya vieux nzoka nde déjà bango kuna na Poto déjà esi bazwaki deya sango yango kala. Ntango bazwaki sango yango, et puis vieux ye moko sikoyo bayi mpona démentir makambo yango, sala video. Nasala sikoyo video mbala moko, video mamo ya Papi Mosui. Ntango atindeli nga mamo, ale natiango sikoyo na groupe ya WhatsApp ya NTPC, et puis natiango na bagroupe ya WhatsApp ya ba tozaza nango, bastaff, bamaster. Nde naosutuka boye ba 21 heures toke 22 heures, ntango na bando benga telefone ya prise, bando oleka te. Ba 21 heures toke 22 heures nde appel ya prise ekota, nde tondo so mpo nga na petit na ye mpena, petit na ye numéro 00, vieux Ngadios wana, vieux na nga taka tunta apesi nga komo Petit Mokere. Petit Mokere, c'est-à-dire komo neta Mokere, Mokere ke ngenze. Sikoyo apesi nga koma bongo. Soki fo moto abongo, fo obatela ye, ozo comprendre, fo kopesa honneur ebele ebele. Aza leader oyo jamais kutu baleader babima, me ye somo. Voilà, Elonga Kala, nous tozwa mata mingi te parce que boya tournage, toyaki koluka parce que odévoilé, parce que oza chef ya groupe Chic Choc Loyenge mpe oza pire petit ya Venga Dios oyo bato balobi akufi, oyo bato balobi ke non, bavideo ebimi ebele. Yo soki oza koéclaircir bato mpo oza kodémentir, oza kolimbolela yango très bien. Partout na monde entier bazolanda na chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV. Tonton Elonga Kala, yo, d'après yo, mpona bato basali eloko wana, bato bacréer babiloko wana, yo koki koloba na bango nini? Baza bana mike te, baza bamikolo. Neti na moment esi basali ya likambo, sikoyo naloba su na bango nini? Conscience na bango eyeba déjà ke basala likambo boye mpo bacréer babuzz na bango. Ata nalobi na minute oyo, est ce que baoyoka? Parce que esi basali yango déjà. C'est à dire que biso na biso tolingani te, biso na biso tolingani te, mais batika Vieux Ngadios azalaka na ye. Vieux Ngadios akufi te. Soki peut-être bolandi émission na retard na biboye, Vieux Ngadios akufi te, azali, azali, aza vivant. Tozosolola ne heure nyonso, tozosolola na ye heure nyonso. Neti toza boye, neti ngai nafandi boye, nazosolola na ye heure nyonso, nazosolola na Vieux Ngadios. Vieux Ngadios akufi te, aza ne vivant. Batika, tonozela gouvernement mboka na biso ele te. Même journée oyo gouvernement ezobima, même journée mpe bazokoservir makambo ke akufi. Omoi ke vieux azalaka likolo, vieux Ngadios aza likolo, aza likolo. Na senti mpenza ke vieux aza mpenza moto ya haut niveau, aza moto ya haut niveau, mais bapesa ye chance ya kopambola ye, asala makambo ebele oyo mpe biso lelo tozala mpe babien. Eza te ke basala makambo mabe mpo biso lelo tozalaka bamalheureux, ce n'est pas bien. Batika vieux Ngadios avana na ye. Voilà, tonton Elonga Kala, là je vois Papa Mbuta Metro Makengo, mon boss, papa nanga oyo atikaka ngai te, oyo asoutenaka nga partout na air so na bengi papa boye boye, na mama Christelle oyo batikaka biso te, mama Christelle Mbumba oyo azolanda biso, mama Makengo ye wana kaka, famille Makengo mobimba bozolanda biso. Balobi Nies Makiadi, papa na Jonathan, bambote ebele place ozali. Sans oublier le cœur de l'homme, Irène Ndaya, aigle jaune, aigle royal kaka ye, bon, motema ya moto, le cœur de l'homme, aigle, aigle de moi, Irène Ndaya, bambote ebele place ozali. Glodine Ndaya, nabosani te Shigolenga Maboko Banque. Sans oublier encore balobi Frank Titeya, service visa, bozolanda nga depuis Canada, bambote ebele. Ozali, oza na mposa kokende Canada, kokende États-Unis, pays Schengen, contacte ngai na benga numéro eza wana, ya numéro na nga wana. Soki obengi, oza contact direct na Frank Titeya depuis Canada. Voyage ya sire ya kokosa te, ocontacte Frank Titeya. Donc numéro eza wana, bobenga numéro eza wana, numéro na nga, bokozwa ngai na kotia bino contact direct na Frank Titeya, service visa. Et puis sans oublier Glodine Ndaya, place azali, babi fondation to NG Uja, bambote ebele. Donc place ozali, Glodine Ndaya, Daniel Poitina, la vie Monzango, ozolanda nga depuis Espagne, famille Molasoko, Lisette Molasoko, Amandine Molasoko, Lydie Molasoko, Kati Molasoko, bambote ebele. Tonton Elonga Kalakala, miti namoni baozela kuna mpo okende, parce que yo nde moto ozodirige tournage ya lelo. Lelo groupe Chic Choc Lolenge aza na tournage na ye. Tokanisaki keno ndenge sango epesami, bokotourne te, botourne, fallait bopema ata, bogérer makambo yango. Oh. Nayebi bapemaka soki moto azobela, soki moto azosala nini. Vieux aza ne vivant, vieux azobela te, nini te, tokopemela par rapport nini. Omoni makambo oyo bapapa Giclongili, papa Giclongili, autrement dit sponsor officiel, mon papa, papa Giclongili, autrement dit sponsor, sponsor officiel, mon papa, papa Giclongili, autrement dit sponsor officiel, mon papa na Paris. C'est à dire que baza bato bayebi idéologie. Avenga nyonso, talaka, toza ebele, bapo Firenze, bajani Fai, bavie biso, basami mokili, banani, bato baza ebele, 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 ebele. Siko topede moto abongo, baya papi Bofonge, ya papi Musui, banani, ta staff Chic Lolenge, bato ebele. Sika biso na kina to bamo Clarisse, bamomo Lobota, bazizi Mondeke. C'est-à-dire que namonaki mpe appel ya masa Shigolenga, Shigolenga ya mama Stéphanie Lenga CR7. Ye mpe azalaki mpena na komitungisa mabe. Ah, vieux, ndenge nini? C'est-à-dire que bato ya mokili, bato ya mokili, botika nkombo ya vieux Ngadios, botika yango. Soki oloba na ndenge malamu, oloba na ndenge malamu. Soki ke yo ndenge ofandi wana, ozotala nga na miniti oyo, mosala oyo batiaki, otanga koma vieux Ngadios mpe osala koma vieux Ngadios na ndenge ya mabe, Nzambe akopunir yo. Et puis biso toyebi te, maki toyebi yo déjà ke yo moto ocréer babuzz wana mpona ocréer koma vieux eza mal répété. Nazoyebisa yo ke oza maudit. Et puis tosali baémission na nofingo. Ok, keba na yo, mon frère, keba na yo. Nayebisi yo, vieux Ngadios aza leader, vieux Ngadios azali comprendre. Voilà. Ok. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment na suka. Ezalaki tomoye tozwa eta mingi te, parce que eza na tournage, tozwi na tournage. Ige Musangila, maître Kobe Ige Musangila. Badédicace, et puis papa Metro azolanda yo. Papa Metro, na papa Metro, napesi yo mbote place ozali. Et puis papa Giclongile, napesi yo mbote. Numéro na contact: +243 89 62 63 503. Plus 243 89 62 63 503 eza numéro na ngai. Bobenga vraiment masa na ngai Chic Bill Chakala, napesi yo mbote. Renate Longenga, Renate Longenga na Paris, napesi yo mbote ya trop. Mbila talaka yo, manager na ngai, mpe bastaff na ngai Brésil, staff na ngai dada, bozala calme, elongaka na bino azali. Et puis staff na ngai Angola, masa na ngai Fabrice Fmi na staff mobimba, staff bana Ngasani, vraiment naza cœur na bino. Vraiment talaka bino, bolingaka nga mpe nalinga bino makasi. C'est-à-dire que Jires efinga nyonso azali, batika kokosa vie ke vie nini yango nayebisa vie. Sala video, vie asali video bamo, video eza na batelefone na bato nde bato baya comprendre ke vie adaye te. Mais biso dans le bon, bato baya kotala biso chaque lundi na jeudi na avenue Popo Kabaka numéro 21, bar Echecheri. Tozala wana de 9h à 14h. Bamona mpe répétition ya Chic Choc Loyenge au grand complet. Omoni ke biso nyonso toza na tournage Chic Choc Loyenge grand complet. Puis blende Mamu Denise, Mamu Denise abimi, totala bazwa ngai, bazwa ngai mpe nake tourne mbala moko, nake talaka système ndenge ezala. En tout cas, merci beaucoup. Nayebi te Montréal soki okoki ko, voilà, donc ndenge tolobaka, baza na tournage. Tantôt elonga kala, totiki yo, oza na tournage moye, tocontinue. Ah, mamu ye mpe kaka actrice ya groupe Chic Choc Loyenge, mwa mbote mpo balobi venga nyonso akufi, yo olobi nde. Ah, Sisi nayebisaki yo ke wana ezali kaka moheha ya mpamba. Bamoheha wana boyaka nango na nshikoshoka te, mpo buluka ye mingi, bulingi bubwakela ye bambasu, buboma ye kala, bakufaka na ye kaka te, bukoselaka ye kaka balo asala bino nini? Ata bino moko bokende nani turo oyo na na mutu mosusu, botika ye nano avanda nano kaka, bukende bumata, bozonga, bozongelanga diadi. Umoni ke buladisi bantu mingi te, bantu baladi lobi te. Facebook inyokwami lobi mobimba, Facebook inyokwami butu mobimba. Ukenda boye, papa wanyi bakubenga yo kaka wo kudi eme nkunga abengi wo kudi ngani ngadiadi akufi. Uzonga boye wo eme kambala abengi yo ungani akufi. Ata bino moko basalaka ndenge wana, basandra na Londres baladi te. Botika biso nanu, biso mpe tuvanda na kimia. Toza na mposa ya papa na biso abokola biso nanu, toza nanu bana mike. Jani Fai aza na mpoto, aladi te. Nayibi yo Jani Fai, mbote ya trop, sami mokili bayo. Voilà, merci beaucoup. Ndenge tolobaki kaka, toujours na chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV oyo ekamamaka epai ya papa na biso Mbuta Metro Makengo, azolanda biso na Suisse, na Zurich, na mama Christelle Mbumba bazolanda biso. Tokomi vraiment na suka mwa analyse na biso la découverte. Nde tolobaki, eza na kati ya tournage oyo ya groupe Chic Choc Loyenge, groupe ya Venga Dios. Toyokanga tonto elonga kala, Venga Dios akufi na ye te, boyoki ndenge alobi, ndenge bomoni. Quant à moi, je dis merci na ndeko oyo asungi ngai, ndeko na ngai Francisco Noble, atikaka ngai so nabengi, tozalaka toujours ensemble, toza na ye. Voilà, bambote ebele place ozali, Francisco Noble, ndenge osoutenir nga, opesi nga grâce to mpifo wana ya kosala émission na yo, ndenge opermettre ya kotourne na nga. Merci beaucoup, Francisco Noble na madame, bambote ebele place ozali. Nabosani lisusu te, nalobi mbote mingi na papa Johnny Ntsakala, azolanda ngai. Nabosani lisusu te Blaise Ntsakala na Saint Etienne, la vie Munzangula na Daniel Poati, Gigi Tati, le prince de l'Espagne, bozolanda biso. Famille Molasoko mobimba bozolanda nga. Glodi Ndaya azolanda nga depuis Lubumbashi. Nelobaki ONG Uja eza wana, bobenga biso, banuméro eza wana, bozala contact direct na biso. Tokomi vraiment na suka ya émission na biso la découverte. Wana ezalaki tonto elonga kala. Ndenge bomoni wana, baza na tournage na bango, toyokanga bango mpo badémentir, baloba likambo oyo bazokoseli mpe Venga Dios akufi, akufi na ye te. Vraiment merci mingi. Nabosani te son excellence Guy Luando, Guy Luando ya biso bima. Voilà, merci beaucoup. Donc voilà, quant à moi, j'ai dit merci. Merci, continuez à s'abonner à la chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV, vous ne serez jamais déçus. Merci mingi. Nabosani te Claudine Ndaya, nabosani te Irène Ndaya, le cœur de l'homme. Merci beaucoup.